Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live magazine proche de Kinois, mais ça n'a pas Sabino Basango. Il y a solo le côté il y a Lingala, Boui Malam Nabino Banso Basango Namukuse Yangoyo, José Eduardo Dos Santos Mukonzi Yamboka Yangola, Yakala Aoui vendredi 8 juillet 2022 au clinique il y a Barcelone Wapi Azalaki Kolandela, soins de santé, ministre il y a transport Chéribin Okende à Monisi Elongi vendredi Oyonaliangani il y a conseil il y a ministre il y a Bakambi il y a transport il y a corridor du nord na Mambasana Kenya si mais encore contrôler ville Kinshasa et RDC Afrique pe mokili to yaka liboso na bino pona kotalisa manso to kutana kina ngwenyo ase ala te moko na moko aiba bokobia masolo nde to lobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa Mbote Africa pe mokili merci Nabino Banso batozuli bakoya kolanda magazine champion ya Kinshasa pe mokili Kin Live édition lelo kufungwa na basango oyo. José Eduardo Dos Santos Mukonzi Yamboka Yakala ya Angola Aoui vendredi 8 juillet 2022 na clinique ya Barcelone Wapi Azalaki Kolandela soins na Espagne. Mokonzi Yamboka Angola Yakala José Eduardo Dos Santos Aoui vendredi 8 juillet 2022 na âge de 79 ans na clinique ya Barcelone Wapi Azalaki Kolandela soins de santé Wuta Asalaki crise cardiaque le 23 juin 2022 Moleki. Sangwe pesami na mbula matadi ya Angola kolobaka ete bazeli na mawape pasi ya kobungisa moto o akamba mboka 38 ans mokoka pe mbula matadi et décrété deuil national ya mikolo mitano boyeba ete moko na molongo ya bana mowei asengaki nzoto ya président Dos Santos eleka na autopsie kobangaka ete ezonga mboka na ye uta bokoti ya mokonzi ya mboka Angola ya kala na soins intensifs bopotani ekota makasi kati na molonga inaye Ana Paola Pechize Dos Santos mwana na ye ya 44 ans o afundaki wuta Barcelone na sanza juillet oyo pe asengaki enquête esalema pour na tentative ya homicide non assistance en personne en danger pe négligence grave bosimba ete José Eduardo Dos Santos azwa bokonzi na 1979 pe atika bokonzi na 2017 na président João Lourenço. Tonobi Timoko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Babundisi ya ekolo Congo démocratique ndakisa Rwanda pe misusu babuka kolokuta mingi na ba instance internationale maloba ya vice premier ministre ya misala libanda Christophe Lutundula na libako ya briefing ya jeudi liboso ya bapandisango kasi pona kobima na nkokoso ya bitumba esengeli kopesa maboko na ba FRDC. Mokolo moko sima kocha mokolo to na feuille de route ya Luanda o esengi bozongi ya masolo ya commission mixte RDC Rwanda. Mbula matadi ekolo Congo démocratique a symboli na molai boyokani o ezwami na lisungi ya président angolais João Lourenço. Liboso ya bapanzi sango na briefing au ministre de communication pe média lengelaki vice premier ministre ya misala libanda Christophe Lutundula apala pena pala atalisi ete esengeli to pesa maboko na mapinga FARDC pambate Rwanda buka kalukuta mingi liboso ya communauté internationale na yango ba Congolais bazali kotalisa bosolo basolo kobosa na teke bayo bana kubudisa biso babuka kalukuta mingi libanda babuka kalukuta mingi pa baninga mususu esika tozali OUA Nations Unies communauté Afrique de l'Est ba mboki belé tozalaka na bango na ba relation bango bakende kokosa tala makambo to lo basiko to signé to sali fait de route lobi et kei banzela mususu na kubuka lokuta esengeli biso pe to la kisake o ba ko salaka pe ba lobaka eza lokuta to pesa vérité na biso pe boyebi makambo mususu banda zamba kela mokile antiquité timo ya lelo babanga kamoto soko ba moni ye kazama kasi ezana na ba village ezana ndenge tozalia wana baninga ba lobaka pa na biso soko moninga moni yo na art na ba flèche te obanga yote okana solo ndeko loba ete ya solo peza tozwa leso makasi bandeko bakotaka soda to salisa bango to simba bango système ya défense sécurité police armée na routier pe territorial
parce que ça fait partie de défense et ça n'a makasi. Wana tobo sanate victoire ya makasi ya mune tokozwa ezali ni sikawana. Na ngambo na ye Patrick Muya ya molobeli ya Mbula Matadi abengi bapanzi sango ya kokota itumba oyo pamba te ezali pe médiatique. Batu fo bayeba ke na bitumba oyo toza na 4 fronts. Bolandaki mokonzi ya mapinga ye moko alobaki bajeune il faut batelema tosala mobilisation générale, bajeune s'enrôler dans l'armée. Toza na front oyo tobengi militaire. Ça veut dire que basoda na biso ndenge tozomona bato bazotelema bendele koya te, basoda na biso tozotindela bango makoki il faut pona kosala bitumba. Mais bitumba sala makakaka na basoda te ata lelo Russie na Ukraine eza na ba espace ya discussion diplomatie. Yango bozomona VPM lutundula la kate kokende gauche kokende pai kosala mais kosala diplomatie la kisite ke tokangi maboko na bitumba na se non pas du tout. Guerre mususu ezali awa eza guerre médiatique parce que bozomona ba voisin na biso balingi manipulation trop et puis baza pe na ba relais awa na Kinshasa makambo lokuta yango na discussion to salamaki président Tshisekedi azalaki très ferme. Donc, situation au biso toki ko sekata mukete na makambo ezo salama. C'est pour ça que bino ba média maintenant na cadre ya devoir patriotique o ya bino. Bino pe bitumbo eza bino il faut boter menango. Kolobelaka attaque ya ba M23 le 7 juillet na Ruchuru, sima bokutani ya bakonzi ya bikolo RDC, Rwanda pe Angola, Christophe Lutundula talisi ete bayini baningi kovandisa ekolo Congo démocratique na état ya ingouvernabilité. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ekolo Congo démocratique esengeli kosala maso pona kolongwa na embargo ya minduki pona kokembisa armement pe mapinga ekolo Congo démocratique pamba te Rwanda pe Uganda bayokaka langage de force makanisi ya vice premier ministre ya intérieur ya Kala Basile Olongo Pongo oyo apesi longonya na bakonzi ya ekolo Congo démocratique na maso bazali kosala kosala confiance te na président Kagame ya Rwanda non ata mukolo moko te basali confiance te ozomona bakusa la confiance te na président Ougandais marasi matango koya na olakso ba photo ozo ba photo yangana ye na biso bapesa confiance na mutu te ni na Museveni ni na Kagame bon tina kuswana ba moni ko solo ezali ko tshaba ngo musapi na lisu yonde ozali sima ya bato yo okomona donc c'est-à-dire ozo tcha mutu comme ça en face on a oyebisa ye o ezali vérité et loko ezali très important na zo yebisa yo c'est d'avoir une armée forte où il commettre bandekouana à genoux. Il n'écoute que le langage de l'arme. Eza l'Ouganda, eza la Rwanda, bakoyo kaka lo kitoma sasi. Lo kitoma sasi et pesa kabatu respect. To zakana bima Kinshasa awano. To monaka ba minduki oyo ba beteka partir de Brazzaville et quoi na bumbu et quoi na Selembao. Les mêmes jours, vous êtes à Luki batu yaki na bango ba bo beta yanate. Abenga lo bibo lukelanga mutu azalaki awa. Ya mubutu wa ibo beta yana. Avandisi beta. Et quoi soki 10 soki 15 na Brazzaville, to kati masolo to sololi. Et on se respecte. La même chose, ndenge bamba lobiwana, ezali constant malade. Que James Kabarebe azali kulubana bango, ye mutu azakuna na Rwanda, na mampinga na service na bango ya sécurité, azali sabango ke makenga zan Uganda. C'est-à-dire azo funda bango indirectement que bino bozobo ya biso, mais Uganda nezo bundisa bino po makenga azali kuna. Merci, bango nde balobi yango. Na nyonso wana kolela lelande to boyi. Mais tozo lela kaka. Non, tozo lela parce que le gouvernement et c'est le basala autozolo ba oyo ba doté mampinga na biso na bibundeli o ezali ko s'adapter na technologie actuelle surtout dans la makasi likolo ce service de renseignement na biso nyonso et fonctionner normalement nani a communiquer na biso à partir de bunanga na sikoyo et c'est na autochtone je l'avais dit pour récupérer bango na service de renseignement et la munguna koti mampinga va déplacer pour des raisons stratégiques, mais au Vatican, autochtone, basali bata service. Donc, il y a beaucoup de choses à cette émission
Moyena Lobagnon sexualité. Armée Nabiso, na police. Le jour où tu prendras photo à Nathan ou Nazalaï Kuna na Kampala na Ouganda, le président ougandais me disait clairement que Bolingi Bitumbe s'il n'est pas Nabinou, mais Bozala na état fort. Animateur ou Bazo Kambambo Kanabino, Bazala Batu Yamakas, Bazala soutenu na armée Yamakas en effectif et en armement. Les lots, nous avons soutenir FARDC, dans la police, dans le commandant suprême. Parce que bazali kati na motema na ngai o bazo sala. Mais soutien ya malamu na yebisakio même pour l'organisation de l'élection, il faut recrutement et salim. Quand je le disais ici, bazo mona nga lokola mutalibo moko bazo crier dans le vide. J'avais parlé de recrutement à son temps. 180 000 policiers. 180 000 policiers. Bazala recruté na anemoko. Les gens ne m'avaient pas cru. Vous comprenez ngate, vous comprenez ngate. Vous comprendre le lot. Recrutement dans la police, dans l'armée. Et puis, comme à niveau, mise en niveau, il y a un service dans la sécurité. Et c'est qu'on doté un service dans la armée, dans la police, dans l'armement, où ils ont s'adapter à la technologie actuelle. Je l'ai dit 1001 fois aux autorités. Suivez-moi cette fois-ci. Appliquez le fisc, c'est ce que je vous dis. Savez-vous qu'on peut déloger les M23 à Bunagana à partir de Kinshasa? Mais oui, Ndeko, il y a des drones à distance, ils osent la contrôler à partir du bureau Awa. Non seulement les drones, il y a des caméras, des niveau agriculture, mais ils allaient des armes efficaces, il y a bombarder Bango. Donc, drone bombardier. Mais non, ce n'est pas cette façon de lever l'embargo. Il faut lever totalement. Acquisition, il y a des avions de guerre, il y a des avions de chasse, tout ça. Il faut tous aller en. Ce n'est pas que tu somba armes, tu les cabouiller, tu as des experts en quantité et en qualité. Non. Ce qui embargo est allé lever, mais à malin demi, mes frères. Ceux qui sont rebelles, ils sont approvisionner dans l'arme. Pourquoi pas dire que vous allez approvisionner dans l'arme? Congolais, ils ont un génie créateur. Congolais, ils ont un génie créateur. Ceux qui bango Rwanda, ils ont approvisionner M23. Est-ce que biso tozali ndinga kozwa arme? Soki makoki zalité mbotu na biso quand même tozali ya même ministre intérieur do. Isengeli biso totala. Soki tovandi na lolenga batoyo tozana kimia. Mais ceux qui ezali na ba oyo tozana kimia te. Qu'est-ce qu'il nous faut pour que biso tozana kimia? Isengeli leadership échangé par naba. Toza ba congolais o tokomi lelaka. Au Rwanda a imposé biso chef d'état-major. Au Rwanda a imposé biso président. Au Rwanda, mais mon colonie biso to imposer bango. Mon colonie to imposer bango. Et tous les sala, no bengi biso. To réfléchir quoi pour tous une solution. Donc voilà un aspect politique. Jamais ça va calculer par biso. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Premier ministre ya kala yekolo Congo démocratique Adolphe Muzitu asengi na bakonzi ekolo Congo démocratique pe mapinga ekolo RDC ya kotikala ekenge pamba te ba négociation diplomatique esenga mina mini sommet ya Luanda ezali distraction. kolandisama na bokutani ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe homologue na ya Rwanda Paul Kagame na lisungi ya Joao Lourenço na Luanda, Adolphe Muzitu mokonzi ya Nouvel Élan pe moko ya ba coordonnateur ya plateforme Lamuka atalisi makanisi na ye na koloba ete ba négociation diplomatique kati na ekolo Congo démocratique pe Rwanda ezali pona ko distraire RDC po bayeba na kotonda na mabele ekolo Congo démocratique na yango ekosenga na ekolo RDC ko distraire bango kasi mapinga FARDC basengeli kotika la kaka na ba position bazali ko occuper na est ekolo Congo démocratique. Mokonzi ya mbula matadi ya kala Adolphe Muzitu akobaki na kosenga na gouvernement ya kolengela budget militaire pona ba FARDC pe kotonga mur ya séparation na monyele na Rwanda oyo ekozala moko ya lolenge eteni wana ya ekolo Congo démocratique ekoki kolonga kimia pe bayimboka na est bakobika na bokengi nyonso. Adolphe Muzitu asengi na CIRGL pe mokonzi yango Joao Lourenço ya kolandela na muzindo pe kobeta sete na ba signateur ya feuille de route ya Luanda na bomoto pe kotosa mai esengami cesser le feu pe na bozongi kozanga kozela ya batomboki ya M23 na Rwanda. Tulubi Tibo Koyoka.
Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli ministre ya transport et école Congo démocratique Chérubin Okenda monisi elongi na lianga ni ya conseil ya ba ministre ya bakambi ya transport ya corridor du nord na Mambasa na Kenya vendredi 8 juillet 2022. Nalikita oesangisaka bikolo motoba Congo démocratique Burundi Rwanda Uganda Kenya pe Soudan du Sud ba ministre membre ba ebina kozwa mikano ya ndenge na lianga ni to réunion ordinaire oyo. Na maloba ministre congolais Chérubin Okende Senga akundola ki ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azali kobeta sete na oetali mutuya ya maye ebongisamaki ndakisa facilitation ya botamboli na kimia ya bato pe biloko na bango mambi ya bokengi na nzela babengi corridor ya nord kokitisa talo ya transport kati na libongo ya Mambasa pe mabongo ya ba pays membre kobongola corridor ya transport koma ya économie pe ya bofuluki na kokitisa ngonga pona koleka na frontière pe kotiana isika manaka ya intégration ya région pona désenclavement ya territoire mokonzi ekolo Congo démocratique atalisi na bango lisusu ete na kozanga kimia mambi nyonso wana ekolongisama te na yango ebongi ministre moko na moko ayeba na kosensibiliser mbula matadi na ye ya kosala maso po kimia ezala esukisaki Chérubin Okende Senga 34e réunion oyo efungoli pe manaka to plan stratégique et exercice 2022-2026 pe portail ya information commerciale ya lisanga oyo Bosimba ete Chérubin Okende alobelaki pe mambi matali kokoso to bitumba ya est ekolo Congo démocratique wapi population azali konyokwa makozanga kozwa biloko ya kolia pamba te na nzela batomboki bazali tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mabongisami ya mapona mine ekolo Congo démocratique seni ebi na kolancer appel d'offres na ba entreprise oyo bakoki kopesa maboko pona enrôlement ya ba électeurs. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mapinga sengeli kobunda na bopikiliki nyonso pe kotosa etinda ya mapinga ya kobundela mboka kino liwa malendisi ya gouverneur militaire ya Nord Kivu Constant ndima na mapinga oyo bazali na front mingi penza na Rutshuru. Kolandela na bokebi misala mapinga o bazali na bitumba na territoire ya Rutshuru na ba M23 ndentina ya bokomi ya moyangeli tuka Nord Kivu Général Constant Ndima Kangba na bisika ya bitumba wapi FARDC azali kobunda na banguna na bokomi na ye Général Constant Ndima ayanganaki na commandant ya secteur opérationnel Sukolade Général Peter Tchalou Mwami Kuba bolingo ya mboka pe kolendisa mapinga na bakambi na bango bazwami na bitumba contre mapinga ya Rwanda nde esimbaki visite ya mokambi ya misala mapinga na etuka Nord Kivu ezalaki libako pona Général Constant Ndima Kangba ya kopesa mitindo ya bakonzi kolandisama na bitumba o ezali konyokolo population victime ya agression rwandaise. Gouverneur militaire ya Nord Kivu abetaki sete na likambo ya bobatelami ya population yambo abenga ba commandant ya ba unité ya kolendisa ba troupe pe kokokisa na bokasi nyonso itinda mapinga o ezali kobundela mobimba ya mabele ya mboka kino liwa tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mindule ya groupe MPR na salle Gigali ya Paris ebi na kozala annulé na préfecture ya la police ya France o ebi na kotalisa ete bolengi la mina yango ekomima mobulu pe makama ya ndenge na ndenge. Bakolonga kobeta mindule te vendredi 8 juillet 2022 na Paris ndenge bongisamaki Zozo Machine pe Yuma Dash ba leader ya groupe MPR ba ebi na komona concert na bango na salle ya spectacle Sigal na France koboya matoko zala annulé na préfecture ya la police ya France oyo ezumokano pona koboya mobulu na Paris batalisi ete mindule ya ba MPR ekolengelama na ba contexte politique ya malamu te wapelisanga ya ba diaspora ya ekolo Congo démocratique ekotisaki mokanda ya kotelemela bayeba kokota mindule yango pe bakosala mobulu makasi koleka.
na yango na mokumba na bango ya kobatela France pe population nango préfecture ya la police esukisaki na kotalisa motivation ya mokano na bango kolandisama na makama ekomaka le 28 février 2020 na Paris na libako ya mindule ya langa nzembo ya ekolo Congo démocratique Fally Ipupa na accord arena hôtel ex-Bercy wape mituka tukuminei etumamaki pe 60 personnes bazalaki interpellées libanda ya mindule ya groupe MPR préfecture ya la police ya France et bina ko annuler mindule ya Fally Ipupa oyo esengelaki kolengelama na Marseille le 9 juillet 2022 pe mindule ya pasteur Moïse Mbiye ya le 9 juillet na Zénith de Paris boyeba été concert ya groupe MPR ezalaki parrainé na langa nzembo pe producteur ya Bomai musique Youssoufa Toulobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Naba sango ya masano boyeba ete international congolais Jackson Muleka ayebi na kotia mikoloto ya ba saison misatu na Beşiktaş club ya Turquie wapi na kati ya transfert na ye TP Mazembe ko bénéficier na 1 654 000 € lokola club formateur. Bokasi pe boyebi na ye telisi monene ya mobeti ndembo oyazali Jackson Muleka akokoba lisusu te na club ya Belgique Standard de Liège pambate atie mokoloto na Beşiktaş moko ya ba club ya monene ya Turquie pe saison 2021-2022 basisaki na deuxième place ya classement ya Super League oyo epesi bango makoki ya kobeta préliminaire ya Ligue des Champions ya UEFA. International congolais akomaki intérêt ya Beşiktaş na bokasi atalisaki na kansi pasa wana ye na pré-saison eleki wapi asisaki na molongo ya ba buteur ya Super League ya Turquie na 14 buts kaka pona mi-saison ya pamba. Jackson Muleka akolata numéro 40 pe atie mokoloto pona bambula misato na libako ya transfert na ye na Beşiktaş tout puissant Mazembe eko bénéficier na 1 654 000 € lokola club formateur pambate azali pur produit ya Katumbi Football Club Académique Kaifa na Mokuse. Transfert ya Jackson Muleka ezali pe avantage pour na Léopard Senior a ekolo Congo démocratique oyo bazali na bosenga ya babeti ndebo ya makasi pe na ba championnat ya malonga pour na bolamu ya équipe nationale oyo esengeli kobunda makasi na tina ya kolonga qualification ya CAN Côte d'Ivoire 2024. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Super optique ligue ophtalmologique moderne ya Kinshasa zomi na roponga bebengi bakonya misu na 5 $ ya pamba olekine ba machine enyo so kwebi eta ya misu na yo kobikisa bokono ya misu na pete nyonso ekomi possible na ingumba mokonzi Kinshasa na nzela super optique clinique ophtalmologique ya Malonga oyo ezali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto talatina baye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladie ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde pambate awa nyonso ezali. Super optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kosunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tolingi pour profiter na dépistage oyo tozali kosala bako consulter yo na ba pareil oyo ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo babandelaka mbala na mbala pona pasi ya komona super optique apesi opportunité ya kobikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba monture oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoki kozwa na mikili ya poto awa super optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif super optique abakiseli deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa super optique akotisi gami ya sika ya ba verre babengi blue block oyo ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bus spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne super optique nouvelle gamme ya ba verre et ça la nouvelle technologie ils ont protégé biso contre ba rayon UV contre les rayons solaires nyonso ils ont dérangé contre na miso au phare de voiture on nous a mis lumière et déranger la miso vers blue block et pour na trouver solution pour na ba miso na biso malo passe na miso ils ont les sous-sociétés pour na blue block ils ont déjà na terrain beaucoup tant nulle part beaucoup tant kaka na super optique et zoami na rond-point Gaba
Na numéro 1 ya balabala foire commune ya Ngaba kaka en face ya station Kobil na arrêt ya bus ya Zando Tolobi Timokoyo. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live ya vendredi 8 juillet 2022 suki awa kasi ya mboteto ka bwana bino tika totombela mbotama elamu na Onyx Malanji Chimapanga wazali ko souffler bouger moko de plus na bomo ina équipe mobimba ya magazine champion ya Kinshasa pe mokile tombelio mbotama elamu Onyx Malanji Chimapanga soki bo sepela ki édition mokola lelo bo pesa merci une équipe technique et rédactionnelle na sima caméra to songomaki na Fabrice Bengo na assistance ya commandant Oscar Pechi Conté la Israël Bonjali azaki na machine na bokambami ya coordonnateur Kadhafi Mbumbu Dingana bino lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.